Bote lisusu balinga mikati na kolo toza na esengo ya kozala na bino kaka na kati na chaîne na biso moko oyo Nzambe asili kolinga kofungola biso matoi, kofungola biso misu, kopesa biso makasi pe motema ya koyeba kokanga makambo na ye po ete to mettre yango en pratique po mbongwama ekota na kati na bomo ya moko na moko balingami kati na kolo yango nazopesa bino bote mingi na kombo na Yesu Kristo. Soki toke na mukanda ya 1 Roi 8 verset 12 elobi boye. Alors Salomon dit, l'Éternel veut habiter dans l'obscurité. J'ai bâti une maison qui sera ta demeure, un lieu où tu résideras éternellement. Mutu amayele Salomon alobi Nzambe alingi mingi kofanda na bisika ya molili. Ye atongi ndako oyo Nzambe akofanda, mais azomona ke esika wana Nzambe akofanda libela na libela eza wapi na molili. Balinga mikati na nkolo. Eza ngai te. 1 Roi 8 verset 12 à 13. Na zongelango. Alors Salomon dit, l'Éternel veut habiter dans l'obscurité. Babi éternel alingi mingi kofanda na kati ya nini ya molili. Bisika ya molili, bisika ya obscurité, sika mwinde ezate. De éternel nga kofanda sika wana. Ye atongi ndako, j'ai bâti une maison qui sera ta demeure, un lieu où tu résideras éternellement. Balingami. Makambo oyo Salomon akomi oyo. Soki totangi kaka ndenge ekomami wana, tosali kaka ndenge ekomami wana, tokopesa bandoki, ba magicien, ba marabout, bato bazosala bakama pe raison. Parce que bango nde baza bato ya molili. Zoka nde na molili wana, nde Salomon alobi, Nzambe alinga kofanda kuna. C'est-à-dire tant bango bazosala musala na bango ya mabe wana ya molili wana, baza na Nzambe. O selonga soki na tangi français na bin o botangi botangi sala biso molili ezesika oyo mwinde zate. Or bato ya molili eza bato ya ba magie, bato ya ba marabout, bato ya ba kisi, bandoki, tout ça eza molili. So Salomon alobi Nzambe éternel nga ofanda esika wana. Est-ce que eza solo? Est-ce que eza solo? Soki eza solo to baki bato oyo bazosala ba biloko mabe, makambo mabe, ba na raison. Yangwana kolinga mingi na 3e testament tokolongola zone d'homme, tokolongola molili. Po lelo bato ebele baza na esprit ya Salomon, bazosala mabe na kombo na éternel, bazosala mabe na kombo éternel, bazosala mabe baza na Bible, bazosala mabe bazo ko accompagner ngo na ba verset biblique. Azoboma mutu atangi Bible, atangi Bible, azotindika moto atangi Bible. Or biloko nyonso wana biso bana Nzambe tokolinga jamais totikala kaka boye foto yeba yango tokota na kati ya bwanya ya Nzambe, maele ya Nzambe pona kososola makambo ya lolenge wana. Soki tokena mukanda ya Job, yo petanga Bible na yo. Job 24 verset 13. Wana Salomon mutu alobi Job 24 verset 13. Elobi boy. Otanga ngona kombo na Yesu Kristo. Salomon mutu alobi par rapport na ye papa na David atikaki apesaki atikaki ndingisa ya kotongela Nzambe ndako. So tango yazo tonga ndako alobi ndako wana eza ndako ya molili, Nzambe akofanda wana éternellement, libela na libela. So tokena mukanda ya Job 24 verset 13 elobi boye. Tanga ngona kombo na Yesu Kristo. 13e verset. D'autres sont ennemis de la lumière. D'autres sont ennemis de la lumière. Ils ne connaissent pas les voies. Ils ne pratiquent pas les sentiers. La censée s'élève au point du jour. C'est-à-dire, bato bafandi na molili,
bango balingana bango lumière te soki Éternel pe afandi wana na place ya molili ça veut dire alinga pe lumière te alinga pole te. L'assassin se lève au point du jour, tue les pauvres. C'est-à-dire na ba point wana omoi na ba point au place mwinde ezatana ba assassin batele makana bazo bomaka banani ba pauvre. Or soki otali de près lelo soki assassin atelemi na coin akoboma pauvre oyo to oboma riche mais oyo ya Nzambe baboma nde ba pauvre. Or yo so obomi pauvre na molili ozwa nini? Pauvre moto ana eloko te azoleka na ye na molili yo otelemi obomi ye. Or soki otali bien bato ya molili soki bazotambola bafandi na coin soki bamoni moto ya mbongo babomi ye bazwi nini mbongo. Mais lelo na Bible soki moto azotambola na molili mosala na eza kotue nani? Pauvre. Bon soki otue pauvre ebisangani oganye nini? Intérêt nini? Ça veut dire molili oyo eza différent na molili ya bamoyibi. Molili oyo eza ndenge moko na bamoyibi te. Po ya bamoyibi bakomona ona saki de balandi yo. Mais oyo ya Nzambe milili ya Nzambe so bamoni moto azangi eloko de babandi sikoyo koatake. Tokoyokana. Et il dérobe pendant la nuit. Pe azo dérobe kana butu. Ça veut dire makambo ya butu nyonso ya azosala yango kaka mbilinga. L'œil d'adultère épie le crépuscule, personne ne me verra. Tango azosala makambo wana azotala na coin atala mutu atamoka azomona ngai te. Tango azosala désordre wana mutu atamoka omona ngai te mpo ngai naza na butu esika Éternel azali place oyo Éternel afandi libela na libela. Il dit il met un voile sur sa figure. Siko moto tango azosala azodérobe ba pauvre na butu premièrement nano aza mutu polele te atie voile alati voile na mutu. La nuit il force les maisons butu wana na molili wana abandi kotoke ndako abandi ko forcer ndako. Les jours ils se tiennent enfermés soki ezaka moi à 10h ba 11h wana mikangi obimana ete yesu koyo moi abimana te mais soki komika butu nde abimi. Ils ne connaissent pas la lumière. Pour eux, le matin, c'est l'ombre de la mort. Bango baebi na bango lumière te baebi pole te. Ceux qui tongo etani et pas la bango bamoni ki baboma bango. Mais ceux qui komi butu, mwana nde bazwi siko courage, basali musala na bango. C'est l'homme. Ils emprouvent toutes les ténèbres. À quoi l'impie est d'un poids légère sur la face des eaux. Il n'a sur la terre qu'un part maudite. Il ne prend jamais le chemin de la vie. C'est-à-dire bato bazo salawana, makambo bazo salawana, eloko bazo partager, ole bata ba partager bénédiction, mais bango bazo partager nini malédiction. Par na bango ezaka par moko eza maudite. Balinga mikati na nkolo. Yango wana tozozonga na mukanda ya Psaume 18 verset 10 à 11. Psaume 18 verset 10 à 11. Elobi boy. Balingami. Ya solo tozoloba makambo etali bonzambe. Elobi boy. Il abaisse le ciel et il descend. Il y avait une épée zénurée sous ses pieds. Il était monté sur un chérubin et il volait, il planait sur les ailes du vent. Il faisait des ténèbres sa retraite. Il faisait des ténèbres sa retraite. Mutu mobimba zoke de retraite kaka na pisika ya molili. Nani wana? Nzambe. Il faisait des ténèbres sa retraite, sa tente autour de lui. Il était enveloppé des eaux obscures et des sombres nuages. Awa bazola kisabiso ndenge nini mutu oyo azota likolo azokita kaka kufanda wapi azokende kosala batante na ye wapi na molili. Mai nyonso ya molili wana mai ya propreté mai ya salité nde eza mai na ye ya komela.
nzambe na bomo sikoyo lelo tozoloba makambo oyo eza makambo eleka te eza iloba ya nzambe esengeli biso nyonso ndenge tozofanda ndenge tozotambola toyeba makambo ya nzambe na mokanda ya Genèse 1 verset 2 elobi boye la terre était informe et vide il y avait des ténèbres à la surface de l'abîme balobi molili ezalaki na kati ya elili ezinga ya nini ya abîme c'est-à-dire nzambe soki azofanda na molili wana eza libulu munene oyo babengi abîme nde ezingizingi na nini na ténèbre or soki okoti na kati ya abîme balingami kati na nkolo okozala na molili abîme nini Psaume 64 verset 7 po awa abîme ezalaki na molili na yango ndenza non na Genèse 1 verset 3 alobi que la lumière soit la lumière fut azwi lumière atindiki lumière wapi na abîme pona nini po soki abîme eza kaka molili éternel akofanda wana éternellement il faut kotia lumière na abîme po ete éternel alongba po éternel oyo afandaka na abîme akofivre éternellement na abîme eza éternel oyo mingi soko oluki ye il faut okuye na abîme. Psaume 64 verset 7 elobi boye il médite les crimes nous voici prêts les plans est concis la pensée intime le cœur de chacun est un abîme. La pensée intime, pensée moko ya intimité, ya moko na moko eza abîme. Au moins si vous pensez à intimité wana, des abîmes. Si vous pensez wana, tant que vous ça la conception, il médite les crimes. Nous voici les plans et concis. Vous avez médité ba crime. Gai, nakosala boye, nakoboma, nakolikola, vous avez akotisi ba haine. Akotisi ba haine so tango azokotisa ba haine ba rancune azokotisa makambo kilikili na kati na ye mbala moko azoforme abîme plutôt na kati na abîme wana ba pensée wana intime wana ba souci wana esali abîme so éternel afandi wana bonzambe efandi wana ndio mwisiko muto akomi ndoki muto akomi magicien akomi marabout asimbi bakisi akomi muto aliboma po anini parce que azo méditer makambo ebele azo concevoir makambo ebele makambo azo concevoir wana ndesiko ndako ya nzambe tango azo sambela akomi kosambela par rapport na ba conception na ye oyo ebele asa etie na mutu siko tango azo bondela alobi buzoba ya pensée na ye atangi bible akoseli yango nzambe place wana sikonde Salomo atongi ndako yango moni Salomo azwaki basi ebele likolo ya bakomedite bacrime soko tangi 1 roi 11 verset 4 balobi basi wana 4 te 7 balobi basi wana batindikaki Salomo agumbamela banzambe ya bapaya eza makambo eleka te eza makambo ezosalema eza na bato bazosambela baza na kati ya molili yo moto ozosambela oza moto ya haine moto ya rakine moto ya tiraillement moto ya querelle otia bato mal à l'aise epuis osokoti na abîme nini conception ya bamakambo na yo ya buzoba epuis ntango ozosala conception ya makambo ya buzoba bible na maboko losambo na munoko misala ya lifelo sikoyo ozoloba nini éternel afandi awa libela na libela yango moni lelo tozotinda lumière na abîme nyonso molili wana po ete molili ebenga na éternel wana oyo ezali nzambe na yo ofandisi libela na libela oyo oshanjaka te okomi moumbu ya molili tout le temps soki moyi ebimi okoki kobima te soki butu ebimi nde osali nde otravaille or Jésus azopekisa bato batravaille na butu
Alors, dans Jean 9, verset 4, la nuit vient où personne ne peut travailler. Mais toi, tu travailles pendant la nuit. Toki kakayo, mutema mabe kakayo, dikunya kakayo, hene kakayo, kokosela bato makambo kakayo, ko visiter bato pona kotosa kotea to kosala songi kakayo. Soko yoki songi ye e pesho mbala moko opportunité ya kobima. Bandi kokende koluka place no kokende kobota yango ko sanza yango. Yango moni lelo tozoloba bandako nyonso oyo Salomo atonga oyo atia éternel na kati to tia lumière na kati po ete molili wana elongba Salomo pe alongba oza na souci ya Nzambe oza na poso salela Nzambe mais ozosalela Nzambe na molili balinga mikati na nkolo eske na molili soko osaleli okomona tongo ekoya okokima okokofanda te po ete soki bonzambe ye okokango te bonzambe elinga te mutu afanda toujours na molili. Ah oui, n'y a-t-il pas 12 heures au jour? Celui qui marche pendant les jours ne bronche pas parce qu'il voit la lumière du monde. La lumière, ce n'est que Jésus. Boyebi, boanya, bososoli, bolingwa nzambe, bonzambe, balinga mikati nankolo. Sikoyo yo, olingi Jésus te, oeza lumière, olingi kufanda toujours na kati ya ténèbres, entre temps lobi nzambe akosala. C'est diable qui va fonctionner. Vous avez pour père le diable, vous voulez faire les désirs de votre père, il est le maîtrier, il ne se tient pas dans la vérité. Yango wana zo yebisabino tango zo ya na kati na 3e testament bengana ba molili nyonso wana. Les ténèbres ne régneront pas pour toujours. Pourquoi yo mwana nzambe olingi nzambe mingi o respecter ba rendez-vous ya nzambe mais na kati ya molili tu travailles pendant la nuit. Or tango butu ezoya nzambe azolinga kotisa lumière pour koma na jour okoma oh Bible ezobenga les enfants du jour. Boko pelisa jamais mwinda batiango na se ya mesa. Il faut batiango likolo ya mesa po ete bato nyonso bamona ndenge nini ezopela mais yo pela na te oza toujours moto ya molili. Yango nazoyebisa yo na minute ndenge tozoloba boye bamilili nyonso wana toza koefase yango na kombo na Yesu Masiya oyo tozoteya bino lelo balinga mikati na nkolo. Ephésiens 5 verset 8. Soki yo obanga coronavirus, soki yo obanga accident na mutuka ba tuta yo, soki obanga poison po obanga nzambe te, po obanga nzambe te. Autrefois vous étiez ténèbres et maintenant vous êtes lumière dans le Seigneur. Marchez comme des enfants de lumière. Autrefois vous étiez ténèbres. Autrefois. Pourquoi? Parce que pour kotaki na ndako ya Salomon, pour kotaki na ndako ya Jésus-Christ te. Pour Salomon asalaki temple, atongaki yango, bato batongaki yango ezalaki ba juif. Mais tango Jésus alobi détruisez-moi ces temples et je les reverrai dans 3 jours. Jésus a détruit le temple. Il a détruit la synagogue. A mon avis, on va mettre un temple Salomon Tonga. Mais il a boucango. C'est-à-dire quoi? Makamunyo sozo sana kati ya molili wana osokomi mutu munene. Azopesa kombo nyonso, prezo, excellence. Nani. Ezanda kwa molili. Nde sali okoma ndengo wana. Siko il faut babuka yango po batonga mususu na bonzambe na kati. Comme excellence na bonzambe ko? Comme député na bonzambe? Comme ministre na bonzambe? Comme directeur na bonzambe? Comme ingénieur na bonzambe, directeur na bonzambe? Makamunyo so na bonzambe na kati. Mais bonzambe ezate. Eza ni temple. Mais Jésus croit que Salomon mutatonga kyango obuka ngo puisque eza na molili na kati. Osa makamambilinga ozo compliquer situation. Autrefois vous étiez ténèbres, maintenant vous êtes lumière dans le Seigneur, marchez comme des enfants de lumière. Car le fruit de la lumière consiste à toutes sortes de bonté, de justice et de vérité. Examinez ce qui est agréable au Seigneur et ne prenez point part aux œuvres infructueuses des ténèbres,
mais plutôt condamnez-les. Balinga mikati na nkolo. Condamner biloko wana oya molili ya Salomon. Ofandi, ozaki toko, olati lamba kitoko, olati bilamba elengi, olati bien, mais ozana molili. Bambongo na poche ozana molili. Otambola mitu ozana molili. Sombi biloko ebele ozana molili. Yango tozoya kotia lumière na bomo na yo de façon que olongwa na molili wana. Poko mwana lumière molinga mikati na nkolo. Posoko kufi lelo. Ezala teke bandeko na yo, famille na yo balobake que son âme repose en paix. Mais Nzambe azolobake l'âme qui pêche est celle qui mourra. Kufi na âme. Yango wana nazosenga na yo tango zoka émission yo miyokela mawa. Lela yo moko na banda kolela. Po ozana molili. Car il est honteux de dire ce qu'ils font en secret. Mais tout ce qui est condamné est manifesté par la lumière, car tout ce qui est manifesté est lumière. Ndenge tozolo ba makambo yo, tozo condamné yo na lumière wana, mais ba ke soki déjà ondimi ko tosa makambo Nzambe. Nzambe ko manifester yango to kanisho ko mona ke oui na yebi ke nazana lumière o mona ngo. Ondima soki oui eza ngai. Nazana ndako ya Salomon. Nasina tonga temple, eza temple maison kati ya molili. Makambo nyonso za mbilinga. Jésus oyaza lumière azana kati te. Oza pe na vie te, pour la vie c'est mieux que Jésus. Celui qui a le fils de Dieu a la vie, celui qui n'a pas la vie et celui qui n'a pas le fils n'a pas la vie. Yango wana tozo senga na yo tango zolanda émission na biso atane bozo boya ko s'abonner. Boye ba ete ta ekoki o esengeli ko kosa Yesu na kati ya bomo ya moko na moko. Romains 13, 12. Oh Jésus, songa milimu. Romains 13, 12 et le Bible. La nuit est avancée, les jours approchent. Dépouillons-nous donc les œuvres des ténèbres et revêtons les armes de la lumière. Utu et ses poussani. Ndenge tozo lobaboy tozo butu tozo pusana tozo tindika yango e longwa o se dépouiller nango longola yango oka sonité longola. La nuit est avancée et avancée et longo place au yozali parce que o miyebi déjà bien na yebi déjà que nazana ténèbres o ban déjà comme on yango abia il faut na sundola yango. La nuit est avancée, les jours approchent. Tozo memela osiko yo lumière ezo commission na tongo obanda komona makambo ya clair obanda teka komona ba butu ba rancune ba haine ba tiraillement ba terreur ba envoûtement ba prison kotia bato na kati ya prison kosala prière ya kotindikela bato moto osokangeli mutu moko kanda osotindikela moto azika zambe azika pwanini poyo moko zana butu otindikela moto omona boye pa moto ana abeli osepeli njoka nde ozana butu ose dépouiller na misala wana eza misala butu balinga mikati na nkolo yango nazosenga no moto ozolanda tika kombo ya Nzambe ezwa lokumu kombo na ote po ete toza na posa lumière Nzambe asalaki ya Jésus atindi yango na bomo ya bato ekota pe pa na yo. Jean 12, 35. Tanga Bible, tangisa bana Bible. Oyibi otanga ba mikande bele otangi ba dossier. Otangi ba livre mathématique, ba livre histoire, géographie, mais Bible bombi yango. Or non se koleka, mais lobanza mende koleka te. Jésus leur dit, la lumière est encore pour un peu de temps au milieu de vous. Marchez pendant que vous avez la lumière, afin que les ténèbres ne vous surprennent point. Celui qui marche dans les ténèbres
ne sait où il va. Muto azotambola na molili ayebi te esika azokende. Mais soki omoni lumière banda kotambola, tambwisa bomoi na yo, tambwisa esprit na yo, tambwisa vie na yo. Balingami kozelazela te neti ozokama mutu ozoteya boye kozela te oyo nabuka nano minu nabuka mukuwa nzambe akosala lobilobi nde nakoyeba nzambe. Le moment déjà oyo tozotindikela yo lumière tokotisa na 3e alliance tokotisa na 3e testament po ete oyo héritage ya 3e testament banda kotambwisa molimo na yo na lumière na boyebi na bososoli na Jésus Christ na bwanya ntango kotambwisa molimo na yo ndenge wana mbala moko nzambe akomona ke wi ozotambwisa molimo na yo. Pendant que vous avez la lumière, croyez à la lumière afin que vous soyez des enfants de lumière. Jésus dit ces choses, puis il s'en alla et se cachant loin d'eux. Moi, Jésus, aza bien. Ah bien, pourquoi? Azoloba makamboyo, azui sous sa nini, abombani. Abombani pani, pobo lukaye kaka. Ozomona Jésus, makambo tozoteo. Ezate ke tango yoki boye, okomi mosantu mbala moko, lokuta. Tango yoki boye, okoti deja mbala moko, lokuta. Tozo pisa bino muke muke. Yo bandaka kotambola tango ozolanda émission tango totindi mususu oyoki lisusu ondi te tokokota na kati ya ba révélation makambo nzambe nyonso yo tambisaka kaka molimo na yo po tozo éclairer yo esa te kene to yoki ka muke olobi okomi ososoli te tozo la kisa yo me tozo ebake tozo kende to banda kotea kaka non to bandi kotea na ba chiffre te ese nga sina te yo na chiffre. Est-ce que c'est un na lettre non te mais ce que lobi ke ozui muke oyebi te or na kati na Jésus éclairage za makasi toza na éclairage ya lune toza na éclairage ya étoile toza na éclairage ya soleil toza na éclairage ya lumière toza pe na ba grand luminaire na ba grand lumière babiloko nyonso wana faut kotambisa bomoi na yo po tambisa bomoi na yo molinga mikati na nkolo pourquoi okangama na ténèbre ofandeli kindoki ofandeli ki magie ofandeli bakisi bonganga epi okufi babandi obeta banjembo ya Nzambe okufi babandi komema ebembe njoto wana bakenda ngo na église musala nini musala ya punda or tango zoyoka boye Bible bien que pendant que vous avez la lumière, marchez, tambouissa. Yo, ebembe na yo ndeko banda koka lilobo yo. Tu na tel ebembe na on dit vraiment tant que ebembe na ndeko koka ngai. Non. C'est le moment où il faut que tambouissa molimo na yo, faut que tambouissa esprit na yo. Ba fiere ya pamba. Soto mabele ya pamba mama lelo libera. Nasara lolendo ya nini. Mama lelo Zababa tomae Kumama lelo yoe Kumama lelo yo Zababa tomae Kumama lelo yo Pongina loko mwe Kumama lelo yo Soto putulu ya pambae Kumama lelo yoe Kumama lelo yo kumisa Nzambe lelo pe libela na libela kumisa Nzambe lelo moninga mikati na nkolo nzoto mabele ya pamba ezokosa yo tango bakotia yango na morgue wana evimbi nzoto evimbi omoni elongi evimbi ekubuki échanger komi pe mwindu ba fiere nyonso omoni balati so veste okangami kuna boye tanto okomi bloqué kingo ekomi lokola soki ndenge nini ba fiere nyonso wana na kati ya cercueil eza isusu te et puis ba sécurité nyonso zalaka nango ntango bakotiko kuna na mbetseke bakotiko na kitambo bashege bakomosumba na likolo ya cimetière nao bashege bakomolamba wana tika ba fiere tika fier banganza malgré tant de miracles qu'il avait fait en leur présence, ils ne croyaient pas en lui. Comment je par rapport à
Jésus a disparaître comment? Parce que tant que tu as makambo exact que tu es yo ozuka kolandika émission moko lobio oyoki déjà ososoli non bongo okomona Jésus on dit melaite il faut que kolanda sko ba matin nous tozote awa ya 3e testament il faut que kota na kati ya vision mettre en pratique exact ka koyoka pamba. Ne vous bornez pas à écouter, il faut mettre la parole en pratique. Ce que vous mettez en pratique, vous avez mis ça dans mon corps, vous avez mis l'ingate. Yango tozo linga mingi topé sabino 3e testament et si que ça lumière boyebi na boyebi bososoli na bososoli ah toko te makambo batute na kotikala ka jamais koyebisa yo okokende poto na kotikala ko pesa visa awate soko ngi visa ke tanga classe soko ngi okende poto tanga classe zo mayele fanda na biro ne kokende ba otindo ordre de mission ko bimo okende poto opeso mabala awate zana conduite ya malamu na libota na yo na famille na yo tosa baboti no tosa mibeko na bino kuna respecter baboti na yo oza libala nzamba opesa nzamba ya 3e testament pesa mtu libala te. Luc 20 verset 33. Luc 20 verset 33. No kasi ngana zo makamna ngamoko. Bible ndeko. Luc 20 verset 33. Lobini. Notanga na kombo na Yesu Kristo. Elobi boy. À la résurrection, duquel d'entre eux sera-t-elle donc la femme, car les 7 l'ont eu pour femme? Jésus leur répondit, les enfants de ce siècle prennent des femmes et des maris, mais ceux qui seront trouvés dignes d'avoir part au siècle à venir et à la résurrection des morts ne prendront ni femme ni mari. Makamba kobala na makambo tozolo ba ya resurrection ya koseku sabino kolongola bino na biloko ya liwa biloko ya pamba ya pumbu mabale ezalaka te siko mabala ni ya nzoto ça veut dire soki tozo kendi makambo ya nzambe kokota na babiloko ya buzoba ekozala te obalabala o associer babuzoba kolokota nyonso ya molili oyoki obali yango bango mpe basalaka benga mpe tosala biso mpe tosala bango mpe biso libala wana ekozala te. Jésus leur répondit, les enfants de ce siècle prennent des femmes et des maris, mais ceux qui seront trouvés dignes d'avoir part au siècle à venir et à la résurrection des morts ne prendront ni femme ni mari, car ils ne mourront plus. Bakukufa isusu te. Tango zo lokota tango zo kotisa tango zo ko ramasser nyonso ozo memaliwa ozo kufa déjà devant Nzambe pona ko bala pusi awa soki okoti na kati ya résurrection okoti na kati ya bokonzi ya Nzambe ne tokotsa bino na royaume okosangisa Nzambe na biloko te o osangisa Nzambe na ba makambo te o osangisa Nzambe na ba vie na yo te vie privée na yo eza makambo na yo soko bali biloko wana okoti yango na makambo ya Nzambe leba ke liwa ekoya. Car ils ne mourront plus parce qu'ils seront semblables aux anges et qu'ils seront fils de Dieu étant fils de la résurrection. Ah Nzambe, merci na kotinda 3e testament pour essayer que sabato baza la fils de la résurrection. Oya yoki makambo yo aza mtu esengo mtu elengi mais oya yoki te oya zozipama oya tia min voile alobi akoyoka na ete ah Nzambe yo moko